Chers amis internautes, euh, tokokende vraiment na ndenge ya mwa ralentissement parce que santé vraiment eza bien te. Santé na nga vraiment eza bien te. Euh, babwakelaki nga mbasu na libele. Babwakelaki nga mbasu na libele. Moyen nalakisa bino libele eza te, bino boyebi kaka eza partie intime, mais eleki nango erate. Ebandaki déjà vraiment ko se manifester makasi yango bomoni mwa disparition, hein, mwa absence na ngai na ligne. Donc euh, bo remarquer mpenza nakondi makasi, eza vraiment douleur ya mbasu wana babwakela ye nga na libele. Namoni kaka libele bandi ovimba papa papa na seconde, libele ko monene. Donc si bomoni boye, donc eh, ezali kaka ba prière, ba prière, ba prière yango. Avant de commencer, je remercie l'Éternel des armées, na remercier ba prophète nyonso, na remercier Fumu Kimbangu Vuziakanda Ndombe, na remercier Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, l'homme de Galilée, l'homme qui a fait aujourd'hui que non, je tienne encore le micro. En tout cas eza mawa so tozokende na modèle oyo tozosala mosala, tozomona yango ke non, eza mosala en ligne, mais ekomi na ndimaki te ke na niveau ti ya kobwakela nga mbasu na libele mpo na fanda, hein? Kote mpenza ya mbasu, botya ken te, botya ken te. Nayebi moto abwakeli nga mbasu, aza mwana mwasi, aza mwana mwasi. Et puis bayebisi nga nazongisela ye, nayebi na kozongisela ye te, eza nango na ntina te. Mama, continue obwakelaka bato bamaladi. Bomoni ke nasimbi su micro na succès ya nini? Succès ya internet oyo eza na avion te, ezali nango na jet privé te, Motema mabe ya makasi boye na mutu moko, bino nyonso bosangani, bafio nyonso. Natuni mpena Nzambe ntango nakoti retraite, natuni Nzambe ngai bi pourquoi osangisaki ngai na bato oyo baza na misala mabe? Bana basi, bino ba jeune fille ndenge wana, nzoka bozotambola na sorcellerie, Bobima kaka boye, bokwea kaka boye place ewi yango. Bolinga kolakisa bapapa na bino te, baparent na bino te, mpo na bandako na bino ya bomwana bakanga bino bandoki. Bosala tu bokola na état de colère wana. Yango nde bokanisa boboma nga, nde boboma Zobozi. Bokanisa boboma nga, nde boboma Zobozi, eh? Bokanisa boboma nga mpenza, nde boboma Zobozi. Nga naliaka bana ya bato te. Nayebi ndenge basalaka masanga ya kotiela bato bapoison te. Nayebi ndenge bakendaka nganga na nkombo ya mwana ya mutu te. Nabandi kobota bana na ngai na bomwana nyonso. Bosali tu bodestabilize ngai, bozosala baémission ya kofinga ngai mpo bafane na ngai mitema na bango ekóma kilo ya kotindela ngai biloko. Bosali tu bodestabilize ngai, esimbi kaka te. Yango nayebisai bino, ya Nzambe ewumelaka, ya Nzambe ewumelaka. Ngai nyonso elekaka na vie na ngai comme obstacle, nalobaka ezali affermissement mpona batémoignage devant le peuple de Dieu, eh? Okofanda, okofinga ngai ti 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 na okotia bacommentaire mabe, me na butu okozwa TV na yo, obeti Check Check TV mpo ozo otalaka nga butu mobimba. Mais place ya matongi, ovandi, ozofinga nga, osala eloko te, eh? Okovanda, okotala ngai. Ozalaki ntango mosusu na susi na bamaloba na ngai, nalongoli yo stress na bamaloba na ngai, ozwi conseil. Mais place ya mafinga, okovanda mpe obandi kofinga nga tititititi. Ah, ozosala nini, Mais yo moto ya liboso, bino bato ya liboso, bato bafinga nga eza bato batalaka ngai makasi. Ovanda, bokofinga ngai, kotia bacommentaire ya mabe, bofinga nga drogueur mabe, bofinga nga moto ya zododo mabe, bofinga nga moto ya eneken mabe, bopesa nga bakombo nyonso nyonso kaka mpo bodestabilize bafanatike na ngai. Bokanisaka nini? Toute la gloire vient de l'Éternel des armées. Mpo moto apesa yo, ifo Nzambe atuta motema na ye. Nazalaka avide te. Nyonso bolobaka sur nga eswaka ngai te, mpo eza, eza, ezali bakalite na ngai te, eza mpe badefo na ngai te. Ngai Manike Ituni Mendaya nde navandi boye, nde namibengaka Kipanvita. Nayebi nani nazali, ndenge nabota bana na nga, ndenge natambusaka vie na nga. Moto ayebi secret ya vie na nga eza kaka bana na ngai na Nzambe. Nakola orpheline, nalia eloko. Soki naza na niongo, na na niongo ya mbongo, na na niongo ya makila ya mutu te. Ndenge kaka na bandaki koloba, po toza na balabala, bana bazotelema, bazotala. Donc nde naza boye. Église ya liboso na vie eza motema ya mutu, eh? Eza motema ya mutu. Tango Nzambe alamusaka nga na tongo, soki apesi ngai ya kolia te, mais apesaka nga kimia na motema na nga. Nabandi kobota na 14 ans mwana mokie. Naboti bana na ngai, nasukolaka couche. Lelo Pampers ekoma nga nasukoli, biso osukola ba couche. Nalambelaka mobali, natielaka mobali biloko na mesa. Mobali azwa nga en charge. Mobali afutelaka nga ndako. Naliaka na poche ya mobali oyo aza mwana ya mutu mosusu. Eloko wana po ozala nango, il faut ozala na eloko ya Nzambe. La preuve en est que boza ba jeune, bozo beta tango, bozo tia ba kabelo tina ba loketo, bozo, bozo belela ba, bozo mibelela ba, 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 ba joli. Nga bozo benga ngai mama koko, mama boye. Mais moi, j'ai réussi ce que vous n'avez pas réussi. J'ai dans ma vie ce que vous n'en avez pas. Vous savez c'est quoi? Vous n'avez pas des enfants. Vous n'avez pas une famille. Vous savez même pas garder un homme près de vous. Pendant même un mois, boza na ngote. Bino boza na bino ka ba goûter laisser. Mais bolobaka na za na eloko te. Hein? Bino boleki ngai na nyonso, boza na ba voiture, boza bo, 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 bokendaka ba, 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 ba poto, bozongaka, bazopesa bino ba visa. Mais pourquoi vous vous attaquez, vous, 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 vous attaquez seulement à moi? Hein? C'est ça la question. Yango na baki maman Anto na restaurant de play chez Jancine Tela na anti gigolo. Botuna nanu bango. Pourquoi bosataka na ye? Aza na eloko te. Pourquoi botikaka batu nyonso bosataka ka na ye? C'est que j'ai quelque chose que vous n'avez pas. Vous savez quoi? C'est l'étoile. L'étoile brillante du matin. Étoile. Oyo babengaka miyoto. Miyoto. Minzoto. Est-ce que oza na minzoto? Est-ce que oza na moto na nzoto na yo? Est-ce que oza na eloko oyo epelaka? Oza na aimant? Oza na ngo te. Oza na ngo te. Na ye na presse en ligne. Tala succès na nango. Boza na ngo te. Mais nga nakuta bino na bibonga wana, na pusa pusa bino et puis na pusa bino na vitesse ya mosika. Bokenda mosika. Lelo ba mutu mosusu babi natiki na ngai internet, mama na biso apekisi ngai. Oh, aye kuna bio te, natiki na ngai internet mpo na boye. Lokuta. Chaleur. Ata na bata chaleur kute vapeur ya pamba boza nango te. Nga so na osala ba émission te, tala kaka naza, na, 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 naza en conva, na, na, je suis en, je suis en convalescente. Mais les gens me demandent, Maniki alongolaka biso stress. Oyebi nde nalongola, kolongola déjà stress. Nalongola bato stress, stress oyo mutu so aza na stress amibomaka, mais nga nalongola yango. Naza déjà, je suis déjà une métier. Je suis déjà un docteur. Na docteur munene ya presse en ligne. Je n'ai pas fait la médecine. Je suis pas déjà une médecine, je suis un médecin. Excusez-moi vraiment pour cette petite erreur. Je suis un médecin en ligne. Ba conseil na ngai eda bato ebele. Même bana basi oyo lelo bazo telema bazo finga ngai. Soki totangi ba Cynthia, totangi ba Deborah, totangi ba Gloria, totangi ba, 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 ba Grâce wana. Conseil nini ba Fifi oyo bazwa epa na nga te. Babandaki ko s'attacher epa na nga parce que j'ai quelque chose de bien en moi oyo bango baza na yango te. Conseil nini napesa bino te? Soki bobandaki ko s'attacher na ngai po boyebi eloko ya malamu nini naza nango. Pourquoi bofinga nga après boke boye kosenga pardon boye kozonga? Mbalo tant bo remarquer bosengi pardon na bozozonga kate moyen osenga pardon eza te. Yango bokomi ko s'acharner entre vous ekomi yo ngai munafingaki yo te. Abotika kobenga nga ko téléphone na ngai ya mbwa botika yango bobaki nazanga téléphone. Siko bobenga nga na numéro ni? Hein? Bozobenga nga na numéro nini? Ya na nga Mireille Okito, yango nayebisaka yo ya na nga zala no calme. Mboka oyo eza mboka moko boye, eza na ba loi te, eza na eloko te, eza kaka na bato oyo batondi avidité, batondi na envie ya ba bien matériel. Place nyonso pongi ekuteli aolalela, ils ont donc ba se focalisaka na eloko te, baza na projet moko te. Projet na ye eza kaka ndenge otambola na nzela wana, akutana na mobali, amema ye na Opoeta, alia pizza, après bakabela ye mwa 20 $, ake alali lobi. Même vie aza na moto aderangeaka ye te. Mama nani, professeur alobi boye, mama na ekole balobi boye, baza na bango te. Même kobokola bana ya bandeko na bango babokolaka te. Bato ya ndenge wana vraiment, ata ofingi ngai na orépondre oyo na nini? Ofutela mwana minerval te na vie na yo, oyebi nde basombela ata mwana mikate ya 100 franc na ntongo te. Moto ya ndenge wana to bandi ofinganga banda lelo ti mokoyeswa oya, omoi te kofinganga kaka bamensonge. Bible elobi: "Multipliez-vous." Nga mpe nasali commandement ya Nzambe, na se multiplier bana na mwana na nga mpe ase multiplier, apesi nga mpe koko, hein? Et alors bato lokola bino vraiment, neti motu lokola Lekechu, olobake no mwana na nga atindi soki yo mpenza, soki Jonathan banda otindelo bafoto ya mitakala na baguerre oyo nyonso tosala, yo obimisa yango te. Boyokaka soni ko, yango mbumu eyokaka soni epai na bino. Esani etoboka to ezika to ekufa to nayebi te. Ngai nayokelaka bino mawa, mpo ngai vieillesse na ngai déjà naoprépare yango. Bana na ngai mikolo ya liboso mibale bakoli, mbongo na bango naliaka déjà mwa moke bazwaka. Mama, ntango déjà mwana déjà azoya, mama azwa 10 $ oyo otya crédit, nazolia déjà, nazolia déjà. Ntango déjà mwana oya, Jonathan oya, abi te mama minerval ana mama nasi na okende boye te, nasi basi bafutaki. Jonathan asafutaki mwa mbongo na nga wana, nazwi, natiki na saki. Ozomona te ke non, quelque part naza apaisé. Mais ntango yo ozovanda, ozoluka kaka ndenge nini obwakela nga mbasu, ndenge nini ofinga nga, ndenge nini odénigre ngai, oyo ekosala nga eloko te, oyo ekoapporte ngai, ekoapporte yo eloko te, okokóma na niveau na ngai te. Bato oyo nyonso lelo bino bozobenga baprêtre, bamibali ya ba 70 ans, bino bozolala na bango, bango nde bazalaka bachéri na biso na bomwana. Tokokóma na kokóma liboso, ah, oyebi ye ndenge nini? Mais nayeba ye te ndenge nini? Yo azwa na légèreté, mais ngai azwa ngai toujours avec beaucoup de respect. Changer, bo changer, bo changer. Essayez au moins de faire quelque chose de bien dans la vie. So bozokoka te, bozonga ata baclasse, mpo botanga na bino te, bauniversité botangaka wana o boyo lokuta lokuta. Samsung asa atia na ye système ya kocorriger bafaute na batelefone. Ata otindi message, Samsung e, telefone yango moko eza wana mpona kocorriger bafaute. Ntango message ekende écrite, moto alobi akomaka bien, bapesa yo nde bic na feuille, bamona bozoba na yo. Oyebi bapesa dictée, dictée, soki okokoka oyebi te. En tout cas, Amelia Mulasi, Belisha Mafolo, Joli Mayala, Anne-Marie Chamalirwa, Mamicho Chamalirwa, lelo anniversaire, bon anniversaire ya mama générale, mama Kasongo Chamalirwa, mama na 12 boules, les jeunes Chamalirwa, lelo akokisi 80 ans. Bana na ye bayeuti poto, baye Anne Marie, baye kosalela feti eza wana na Dekani. En tout cas, bon anniversaire à toi, maman. Tozala wana, bokomona baimage, bokozwa baimage. Eloko nasengi kaka Elizabeth Mayangi ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, nalela yo fort. Kala te single ezobima, je calcule Fali du Cap, la merveille, les mara. Sous le kauka parzuria Coco Dilaso respect na le king Nana Boduga motema ya Edi Badiata respect na couple Badiata respect na Jean de Pierre Badiata noble respect na Junior Okito Sibu Mutombo leader ya pembe babi check check news derrière la caméra j'ai Meti Tima Anna Ndonga la fille du roi Acacia la reine de tous les bébés Poulguerre mon amour hein Brigitte te balobi Christine Wakwetu Christine Madimbu Wakwetu Christine Madimbu Wakwetu nalingaka bino mingi hein nalingaka bino mingi boyebi Amelia Mulasi 100% bandal ya bino yango wana en tout cas bana basi oyo boluka nzambe boluka nzambe nga mutu nyonso asali nga mabe nalimbisi na ngai ye mais fourchette ya molai nde nazo utiliser mikolo ana ndonga la fille du roi en tout cas baoyo batalaka ngai numero eza kaka plus 243 90 43 16 621 plus 243 90 43 16 621 merci beaucoup.